Oh, alingi nini babala lisusu siko ça va siko fasani abala ye bwana nana ketchup azongisa ye ah obotika tofanda ko ah. Nana ketchup mami oh mokolo mobali kaka mwasi wana ex femme ya Fally Ipupa taka otyela komo ex de la nsima kama kala atika réalité ya lelo. Réalité lelo eza Nana Ketchup. Réalité ya lelo eza Nana Ketchup. Bafana un point un trait. Yo ocomprendre yango nde nikamba moko oboya eh. Niki. Oh, nayebi so oh, réalité yango wana atika atika na ntango olobi ex eza vie po vie bazomene yango wana eza mosala. So bakokonse yango mosala te, tinga eza mosala. Nga avala makambo wana, nga asala makambo su te. Mais comme si mpe yo okoka bashow te, bato balobi yango. Nga akoka bashow te. Yo show nyonso osala esimba. Non, nga nga eh, soki nabosani te, ata bakutu Fally azalaka na Bentley te, msp kote ezalaki te. Atika tavanda ko, atika tavanda. Masala Fally. Eza tana na keto asala ye nini? Mokanda. Asala ye nini? Moko nga moko témoin na te bokota kilamba na leliki nazoleka liboso cimetière ya Kamama, namoni 22 heures azobima na cimetière ya Kamama. Nga namonaki ye, mais naotale kaka eh, eza makambo na ye. Nakotala mpe kombo. Oza masolo ya balabala. Nakotanga kombo. Tanga na yo. Ezo solo. Nani wana? Petit wana kani stress. Petit kani stress, petit wana kani stress neso ya solo. Ah, petit moko boye. Bon, il faut faire attention ayeba oyo azosala. Mama, occupe-toi de tes affaires. Tika Fally Ipupa, aza artiste monene ya Congo démocratique oyo ayebani monde mondialement. Ocomprendre? Oyo aza puta Congo. Fally aza mobali, aza artiste te. Te, eza makambo ya papa artiste na biso. Ah, donc nde bosala na bino bongo, bobeta na bino bamatolo. Oh, ebongo boto na bi. Oui. Oui. Nde bosala na bino bashow bongo, bobeta na bino bamatolo mpo bosala show. Nalobi matolo wana ozomona yango ka facile. Yo te mpona oyo bato babisa maloba bien, faut bisa maloba bien ti mpo kende oyebisa moto apesa mbongo. Papa, osenga ye 200 000, 100 000, 100 dollar, apesa oka fele boye. Ofo bisa maloba bien, mpo na maloba sukali oyo koconvaincre moto wana akotisa liboko na poche na ye to azwa mbongo na ye apesa yo. Faut convaincre yo keka bongo bien. Tanga nde mpona kosola ya clair, moto asala mosani mpe eza ba alpege la puga malelo. Bon travail, Grani Stress Kuba, mosani bien. Namonaka frère moko bandenge bakote kuna bakazenga marie nanu na vanda na ye te, nandaki na internet ami simple bord. Ça va, so omoni manager azwi nzungu mongo ya manzanza atia na mutu kokasa te keso ndeni ezaka problème. Aluki nzungu mpe attention feke banzungu bokotya na mitu, bokeba na cancer. Kotyaka banzungu na mitu wana bien bien trop, bozala babitia kotyaka banzungu na mutu te. Comprend? Ezaka un petit conseil kaka na manager, batyaka banzungu na mutu, toleka. Manager akomota nzungu na mutu? Oui, batyaka banzungu na mitu. Omonaki ye wapi? Na cimetière ya Kamama et point très. Toleka, tobeta. Na cimetière ya Kamama akekunda mutu? Azobima 22 heures, bakundaka bato. Ngaka azoleka, namonaki ye. Oui, namonaki ye. Olingaki te to ozobanga? Toza contre moninga. Nazobanga succès. Oza keto ya bacongolais. Nga nabangaka succès. Tozokosela moninga makambo na TV. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission de Bino Bolingara Mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV avec David Wembe, Nazo Pesara, Makambo ndenge ezalaka, pour nous toutes les choses qui se passent ici en Angola. Donc, esengaka mpenza bokotaka na Idéologie TV mpo bozwaka yango, mpo makambo yango mpenza elalaka awa. Merci na bato oyo balingaka David Ewembe. Mwa kopartage oyo bosalaka wana, mwa baj'aime, mwa bacommentaire oyo bosalaka na baémission Idéologie TV esalaka bien. Là, je vois mon boss Gustavo, le grand baoba, hein, mobali ya Normi Longa Longa. Donc bozalaka zalaka kaka na David Ewembe, kosala bien. Merci beaucoup na espace oyo bayambi biso, FM Good Live, eh, chez Abed Dachou, Fiston Mukendi. Donc bozalaka zalaka kaka wana, bokotaka, bomelaka shisha kaka, kolia biloko ya bien awa mpenza na mart. Makambo ya bien eza. Merci beaucoup à toi Maluku mare. Mwa ozofinafina nga mwa trop, mais David Oyembe nalingako kaka. Merci beaucoup à toi Patrick Mash, tobetaka na yo. Donc lelo actualité nous oblige ya kobeta lisolo ya tout sauf rien. Émission lelo eza mpenza masolo ya balabala. Boyebi dayaka wi, masolo ya balabala ezalaka tobeta nyonso oyo asalaki biso nde tozoloba. Ferre kuna ezosimba te na masolo ya balabala, tokoloba yango. Fally kuna mbutu mbutu entre ex mwasi na ye na bana na ye, biso awa tokoloba yango. Basholeke ebele na mboka oyo, tozoyebana te nani aza nani. Tobeta lisolo wana. Bamanager ozocréer baproblème trop na mboka oyo. Na plateau na ngai, naza bongo na Papi Kadiata. Donc ya mibengaka bongo manager et en plus journaliste, Papi Kadiata. Et avec Papi Kadiata, on va essayer de parler à long et à large qu'est-ce qui se passe. Papi Kadiata, oui. Boa tarde. Oui, boa tarde. Bon, bonjour. Yo olingaka mingi bonjour to olingaka mingi boa tarde? Hey, ah, toza na Angola. Boa tarde, ça, c'est bien déjà. Ata bonjour, c'est bien, parce que émission na biso ezala bato bakotala yango, eza communauté congolaise, communauté angolaise. C'est bien de koloba boa tarde, koloba bonjour, mabe eza te. Papi Kadiata, boni santé? Oui, santé dans le Seigneur. Ndenge ozomona, donc naza pepele, naolala pepele. Donc ezomoni ya porte eza Nzambe, Nzambe bolingo azobatela, azopesa kimia. Alali, olamuki, eza habitude. Tocomprend biso ngana tolamuki boye parce que nous vivons dans l'état de coronavirus, eza pandémie, ezoboma bato. Mais biso nga tola tolamuka, eza grâce à Nzambe. Donc important, toza en vie mpo kaka Nzambe nga compte a compte bancaire te. So compte bancaire ya Nzambe ezalaki vraiment wana natya la yango kaka Nzambe akumbama mpo na souffle de vie liboso yango wana déjà. Kadiata, monde entier ezotala yo. Na kolinga mpe nazonga mpe mwa nsima, bato mosusu baotala oyo baoyeba yo te. Kadiata aza nani? Papi Kadiata aza nani? Asalaka nini? Oui. Koyoka soni te, loba nango mpenza makambo oyo osalaka. Oui, je profite de saluer bato oyo baza de l'autre côté, bato tala biso, balandi ya émission Idéologie TV avec David Ewembe. Napesi bino nani mbote ya liboso mpona sina respect mponga avec na bien éduqué. Oui, Papi Kadiata, je suis manager chroniqueur, na manager, na chroniqueur, nasalaka promotion, nasalaka baémission, naza manager chroniqueur. Mosala na ngai yango wana, je suis manager chroniqueur. Manager chroniqueur yango, osalaka yango wapi? Oui, je suis manager chroniqueur, je suis indépendant. Je suis Ah, indépendant. donc yo cop na yo eza kaka oza no yo moko? Ouais, kaka naza indépendant. Liboso azali kodépendre, mais sikoyo déjà depuis nazwa indépendance, nakoma indépendant, donc je dépends de moi-même. Il y a-t-il la différence entre ozala indépendant to baavantage ozala indépendant to ozala place moko oyo osalaka, Bon. soit na boîte, soit na bar, ke ozala mpe yo moko? Bon, nayebi te, et ça dépend de mutu ndenge ozotala kote ozosala. Il y a des bateaux côté basalaka, azomona mie avandi wana, comprend. Bon, nga mpo na nga na préféra nazala indépendant boye, naosala makambo na nga nalingi. Bakobenga nga voyage na ke nazala bloqué quelque part, nazelaka salaire ngai na boya na ngai yango wana. Mais eza mpe mabe te oyo basalaka na babar, oyo basalaka pa bato, eza mabe te. Bon, nga mpo na nga, ma naza libre. Moto akobenga nga na Gabon na ke, akobenga nga na Botswana na Kasumbalesa na ke. Nama indépendant, avantage na ngai eza ke non, nasala makambo nga moko. Odépendre kaka na yo moko. Nga moko, mais naka na baconseiller na nga, na mpe babureau na mpe bave na nga, na soa na bango. So kope ndeni, kope moko eza awa, esenga promotion, likambo boye boye boye, fosala boye boye boye. So kope koti, natalisi na bureau ndeni, tobana ndeni, toyokani na bani te, na bani mosala nazwi mpona nanga moko te, na mpe na bato na bango, na bapapi maluku na na bureau mais na structure. Mais je suis indépendant, je dépends de moi-même. Bakobenga nga mpe partout partout balingi na ye. Merci beaucoup à toi, Normi Longa Longa, hein, mwasi bongo ya Gustave le grand baoba. Donc bozalaka zalaka na David Yombe, kosala bien. Merci beaucoup à toi, Nathalie Mawaza, la Gabonaise. Nathalie Mawaza, etosolaka solaka trop, ekosala bien. Kadiata, eloko moko tozocomprendre te na mboka oyo, bamanager bozotia désordre trop na mboka oyo. Tout le temps ekomi kaka bashow na mboka oyo. Selon yo, etake indépendant, manager indépendant, tu te sens comment? Oui, ya koloba kaka eza no, ya koloba kaka eza ke bamisa oyo bandeko bakosala ba makambo na bango, bashow, babarbecue, basoirée, tout ça, voilà, babaya baoluka bala, ozo comprendre, baoluka bala. Mpe en plus nde baza wana, bakendaka na ndako ya motu te ke nazwi na ke na wana show par obligation. Ezalaka ye asali promotion na ye, asali likambo na ye, motu ye moko asali aye. Eza nango mabe te, mais ekoma mabe nde sikoyo yo moto osala makambo yango, osala yango sans objectif, wana nde mabe. So baosalaka mpe objectif. Yo mpe oyebi baoyo basalaka yango sans objectif? Non, il y a des gens oyo baosala yango kaka pour que non. Bamona bango kaka ke naosala barbecue, naosala bashow, bazomona nga, mais esimba esimba te mpona azoganye ne rien. Amona kaka ke asali mpe eza mpe mabe, mpo parce que bazwaka mpe bambonga bato, bapartenaire wana basengaka, oyo bapuyaka bango wana esalaka. Sikoyo bato babimisaka bambongo wana baza mpe bato ozomona. Mais eza bien so bazosala yango mpona baintérêt, ezake basala mpona kaka bayeba na bainternet, mpona kaka makambo na bango eza facilité moko boye. Non, c'est pas bien, parce que nayebi te, eza misusu, eza na bato, eza na bamanager na ba DJ, bato ebele na bajournaliste mpe, y compris bino mpe oyo mpe basalaka, baorganisaka bashow na baproducteur. Mais ozo comprendre, y compris bino mpe boza mpe kosala bashow, mais ya important nde eza ke non, soki ozosala yango na objectif, soki osala yango mpo kaka ke non, oyebana, bamona yo, batya yo ka wana, désolé. Ozo comprendre, makambo tu ezanga objectif te, okosalaka makambo mpona sentiment te. Ozo comprendre, eh, important ke non, il faut basala yango avec objectif. Nalingi nayeba eloko moko. Naza mpenza profane nango na misiki. Nayebi tozalaka ere moko na production na coproduction. Le mosusu producteur aye, apesi mbongo na ye, aproduire yo mpo yo osala album na yo. Sikoyo bino nde bosalaka bashow na bino wana, boza na bato oyo ayaka patrocinador nde tolobaka na portugais, apesi yo mbongo, yo osala show, to azalaka aye bosala coproduction? Donc c'est que apesi mbongo, bosali, après bokokabola bénéfice. Bosalaka mpe bongo? Oui, bien sûr, il y a des bateaux. Oh, ok, non, ntango na bandi projet ya likambo, par exemple na kosala, par exemple soirée moko boye to show moko boye, eza bapartenaire oyo okosola mpe na ye, azwi mwa fond na ye, atie, osali makambo nde olobi coproduction. Makambo esili, na suka bokambo. Eza mpe na misusu oyo eza keno yo moko obetibeti matono, obetibeti baporte na yo, osali makambo na yo, na suka barevenu wana ekokota par rapport masanga bokoteka, baporte nde bofuta, babillet, bato oyo kozala na bango, oliango mpe yo na bango. Donc nde bosala na bino bongo, bobeta na bino bamatolo? Ebongo boto na bien. Oui. Oui. Nde bosala na bino bashow bongo, bobeta na bino bamatolo mpo bosala show? Nalobi moto aye aye ye aye ye aye mpa na yo, ayebi, akoti yo na cope na ye te ke non, vie tosala show to bos tosala boye te. Ye aye, akoti demande na ye, etaka osala makambo na ye. Ndenge makambo efonctionnaka, bavie wana na bien, monde ya lelo, makambo tu bavie wana basungaka bapeti pamba te. Monde ya lelo eza intérêt, voire même Nzambe ye moko, mpona Nzambe ye moko mpe, Nzambe alingaka bato bakumisaka ye bongo te. Nzambe ye moko mpe, soki na bien, Nzambe na bien, eloko eza différent na se na mwese oyo, eza deux choses différentes. Ozo comprendre, eza na bana na bo biso so to bana na Nzambe, mais eza mpe na baponami, baeli. Ozo comprendre, eza baeli, eza mpe moto mosusu nde aza vi na ye ma Nzambe kaka, do nde aza nako ye aza ne mwana, do ye ma aza moponami. Ozo comprendre, ya bato biso to bana Nzambe, bagrâce eza différent. Ozo comprendre, intérêt bato wana to ozongo loba wana, bavie wana tu, bato tout oyebi wana baya babetaka matolo, obeti porte, bafungoli yo, obeti porte, osengi baide, osali makambo na yo, oganye, operde, etali kaka yo. Ozo comprendre, oza mpe na baoyo basalaka mpe coproduction, via tie masanga, asombi, basali basali boye, yo yo organise makambo na yo, ose bapromo na yo, papapa, motie makele na yo, kota suka mpe moke ekoti, boperde, boganye, wana ezaka makambo na bino nde boswa na vie. Matolo wana ozomona yango kaka facile, yo te mpona oyo bato babisaka maloba bien, faut bisa maloba bien ti mpo kende oyebisa moto apesa mbongo, papa, osenga ye 200 000, 100 000, 100 dollar, apesa oka fele boye, ofo bisa maloba bien, faut maloba sukali oyo koconvaincre moto wana akotisa liboko na poche na ye to azwa mbongo na ye apesa yo. Faut convaincre yo, okeka bongo te, il faut na maloba bien. Tala, ezaka oyebi matolo eza mpena manque de respect eyaka mpe nsima makambo wana. Mais sikoyo te, yo faut supporter yango, eza copie Alors ya bamanager eza kobeta matolo, ndenge baofinga bango bongo, fo babweta. Makambo kofinga yo, koloba musicien tofinga ye lelo, manager aza manager aza loka musicien, musicien atofinga ye lelo, eza problème. Boso ofingi na ye, na ye asengi mbongo, ofingi no nga, mopesi no nga, kofinga ole mpa nanga ekote te. Natala papa na biso, omoni moto akoso te, bamanager, bato tout, eza vie musicale. Mosu aza na eloko toproche, eza na eloko te, baproche yo te, basenga eloko te, basengo basengo te. Boso oyoki? Basenga bato wana eloko. Boso oyoki, donc baprochaka bino mpo boya na l'art, so oza mpe na l'art te. Ebona koso oyo oyebi te, ebonsa mbongo, baproche basala nini, opesa nini, moto na mbongo, baproche mpo oyebi te, emoni osangana papa, non, ça sembla. Ata olobi ndenge nini, bavian te bokumisaka wana. O soki, o soki ngai nani nani, comment, o Diego chargé, grand wese, soki grand nini, o okokumisa papa. Kasi moto, moto alingaka lokumu, kasi okumisa yango, obimisa, soki okumisa, obimisa te. Ah papa, okobima te. Ayebi ke non, pecho nde aza pecho akotanga. Motu tu alingaka lokumu. Ale so olingi lokumu, il faut dépasser yango. Lokumu mofele eza te, opase te, oteya bato kutu passe mpe po bénéfice yango, fa teya mpe maloba econvaincre bato po abimisa. Nde yo yebi te, faut convaincre bato, yo fele te, vice versa to malakaka. Oui. Ah, boss apesi yo mpe manager. Nazongisi makambo bongo, oyebi te. Ozopesa okumisi, okosa te na oleka yo, opesi bakumisi, opesi bakumisi yo te. Vi yango moto akoso te na bamusicien na bato tu bongo, bafrère baosala basoirée na bango, babarbecue na bango, makambo na bango. Bacontinue nde baosalasala yango ebele ebele bongo. Basala yango 1000 na semaine, basala yango 15 000 na semaine, ya important eza basala yango nde na objectif. Basala yango te mpona loisir moko, bazwa yango loisir te. Eza vie, vie bazomene yango wana, eza mosala. So bakokosa yango mosala te, tinga eza mosala. Nga avala makambo wana, nga asala makambo su te. Mais comme soki mpe yo okoka bashow te, bato balobi yango. Nga akoka bashow te. Yo show nyonso osala esimba. Non, nga soki nabosani te, nayebisa yo a makambo oyo ti tovanda na mboka oyo Lwanda oyo, na bana makambo bashow kala. Nalobi nga nabetisa match babebe butu, ba playboy, nasala ala bamonike oyo plein craquer. Yo oyebi na bana makambo oyo kala na bataka ba 2012, nasaka nanga makambo oyo, nasola yango, makambo kosangisa bato, kobenga bato ya kote. Naza wana kutu basérie kutu internet mpe ezokende makasi boye te. Na babandongo babusha biso, na biso tala tunanga nini. Actuellement, naolobela actuellement, donc nata 2020. 2021 actualité makasi nausi. Yoyebi nazalaki te na Lwanda, nazobeta 10 mois liba na Lwanda, nazalaki na baluka mpe baparci par là, mais omoni ke partout nazalaki kosala, nasala babarbecue souvent mipende na luka basekote plein. Bon, entrée 2005, ça plein barbecue ezalaki le 11 novembre, so abosani te, année passée. Ozokompa makambo nazosola oyo, Pierre Mule, Pierre Mule nyoko mpe aye makambo nazosola oyo. Ozokompa papa Luka ayebi plein badj Nkoro bazalaki wana, badj Libindi plein, bote sekota Lukapa plein. Na Lwanda? Na Lwanda, na Lwanda r na ye boye. Sikoyo tellement j'ai des projets mponga Lwanda, nayeki na objectif navandaka mwa quelques jours, na voyager, nake voyage ya Europe. Eyokosa ntango nakomi Ibrator, aza l'un des musiciens onga asalaka promotion na manager na ye. Esalika benga biso na manager na na Lwanda déjà dans 2 jours. Tokoma même jour ya komi longa mpe nakomi Lwanda. Yango moni yo oza koya, yango moni un azwi makambo ya Ibrator wana, eleki nga mpe mwa temps, elenga mpe plus ou moins un mois na ndambo tia kosenga nakotisa bavisa, nasala naosala. Yango moni elenga mwa temps oyo. Mais so nalobi nga Papi Kadiata na biso, nalobi lelo nga na ye awa, nalobi show, nasali marketing, makelele, bato koya nango. Siko pour le moment makanisi na nga naza base na yango te, naza base na déplace moke. Ozomona, si Dieu le veut, dans 4 jours ah nazala na Europe, so Nzambe alingi, po parce que nyonso esengaka Nzambe alinga. Kola kolamuka eza ya Nzambe, mais j'ai la foi ke naokende dans 4 jours awa. Nalingi na tobloquer mpe sujet oyo na bamanager tout ya mboka oyo nde basala mosala. Yo ndimaka nani? Bon. Eloba loka mba moko, tanga na kombo mama moko, toleka. A félicité non, félicité ba bamisa oyo baye baosala mosala bien. Tanga nde mpona kosola clair, moto asala mosala nde eza ba Alpege la Puga Malelo, bon travail. Grani Stress Kuba mosala bien. Namonaka frère moko bandenge bakote kuna bakazenga marie nanu na vanda na ye te, nandaki na internet, ami simple bord, ça va, bosala mosala bango très bien. Ozomona par rapport makambo basala eke très bien. Na liste na bato oyo otangi wana, na yo moko naza numéro 1. Nanga mo, y compris nga moko. Otangi ka 3 personnes. Yo otuna réponse eloko facile. Yo kotuna nga, otuna nga na bato ke nga kona so nini, nga numéro 1. Yo leki bango. Bayebi ke wana mbiaka, bayebi ke wana soba kutu so agangi. Yo leki bango, natuni question. Sûr et certain, so moni manager azwi nzungu mo ya manzanza atia na mutu, kokasa te keso ndeni ezaka problème. Aluki nzungu mpe attention, feke banzungu bootya na mitu, bokeba na cancer. Kotyaka banzungu na mitu wana bien bien trop, bozala babiti kotyaka banzungu na mutu te, comprend? Ezaka un petit conseil kaka na manager, batiaka banzungu na mutu, toleka. Manager akomota nzungu na mutu? Oui, batiaka banzungu na mitu, bakenda kolala neti bon na Côte d'Ivoire. Alinga koloba likambo. Oyo yokala bien, à peine je pense que msu dans 2 4 jours. Moko nga moko témoin na te bakota kilamba na leliki nazoleka liboso cimetière ya Kamama, namoni 22 heures azobima na cimetière ya Kamama, nga namonaki ye, mais naotale kaka. Eza makambo na ye, nakotala mpe kombo. Oza masolo ya balabala. Nakotanga kombo. Tanga na yo. Eza solo. Nani wana? Petit wana kani stress. Petit kani stress, petit wana kani stress neso ya solo. Ah, petit moko boye. Bon, il faut faire attention, ayeba oyo azosala, ayeba oyo azosala wana. Ayeba azosala. Kadiata, toke malembe. Ezalaki makele awa na mboka oyo, ba DJ, ba DJ bazokufa soki ndenge nini. C'est bien, boluka bino succès, mais bokota bonganga te. Omonaki ye wapi? Na cimetière ya Kamama. Et point très, toleka tobeta. Na cimetière ya Kamama akekunda moto? Azobima 22 heures, bakundaka bato. Ngaka azoleka, namonaki ye. Oui, namonaki ye. Olingaki te to ozobanga? Olinga te. Toza contre moninga. Nazobanga succès. Oza keto ya Bacongolais. Nga nabangaka succès. Tozokosela moninga makambo na TV. Bazobwaka kuna yo moninga na bato balaka babwaki yake nandi kolanda libanga, babwaki nga na célébré onga etalinga te. Nga, je suis Papi Kadiata, je suis ami des musiciens bana kala, naza bamusicien, baartiste ya kala de ntongo. Nga bafoto awa nakola biso, bafoto ya nga Papi Kadiata na bawata ya bandola nef, nga Papi Kadiata. Boss Gustave Soba de Soba, mobali ya Normi Longa Longa, ozoka makambo Papi Kadiata azoloba, s'engage que lui, ngai te, ye moto alobi ke Rani Stress bakomi komona ye. Papa, maloba ya ngai, yo kutu ko interpréter, loba maloba ya Kadiata, loba bien, ngai nalobi. Tozocontinue émission na biso malembe malembe na Papi Kadiata. Makambo oyo aza nango s'engage que lui-même, eyebima na monoko na nga te. Papi Kadiata, tozomona kaka na Ngola oyo, bamanager bazobima trop na basi ya bato. Bamanager bozosala kindumba trop. Eza kaka kisi oyo bino bozwi to eza na nini? Non, bamanager bazobima trop na basi ya bato te. Basi ya bato nde bazolanda bamanager. Basi ya bato, papa, basi ya bato nde bazolanda bamanager. Sikoyo nayebi biso c'est eza nde ke non, l'homme est faible. Ozomona l'esprit, esprit qu'on a bien disposé, mais le corps est faible. Moi, mobali azalaka faible. Ntango da mwasi atente 3 4 fois, okokwea. Eza kaka keno soki oyebi, par exemple, keno a mwasi oyo, par exemple, aza ya Koko Maleka, prêtre no mopesa Schengen. Koko Maleka prêtre wana mpenza, boss. Yo mobiko a mwasi aza bus noblesse, mwasi aza cheri moza, mwasi aza ya ntona nombre wana, Gelwamba ya Pichu Jimbo ya Egaembe ya président ligue, mwana elinga ye. Tokomata. Wana dépend de na yo. Eza mpe mosusu keno mare petite sœur alingi akoti na je ye basali mwa. Ezo dépendre na mutu na mutu. Tokoza biso so eloko moko, mais toi différent, donc comprendre. Réputation na bino ezokende mabe. Place oyo bino boza, bolingi kaka bana basi bazalaka wana. Et en plus, chose grave, bamanager botekaka basi ya bato. Papa, nayebi. Osala yango mpo ani? Moto ayebisa, moto akosa yo te. Nako nakoloba, nakokosa te, nakobuka lokuta te. Omona cope oyo ya kimanagement, cope oyo na ba DJ, tout ça, batosangisa kaka na bino, y compris bino bajournaliste. Ozo comprendre kote oyebi kote mibali, kote mibali baza, esengaka basi. Ozomona plus ou moins biso tosalaka mi relation na bana basi, parce que bafille babato koso te, babato babendaka pas même na l'église, basere bato babendaka, bafrère, bafille babato babendaka mibali. Ozo comprendre raison pour laquelle omoni bamanager badie bato, bato wana tout consort ata baboite, bato wana to balinga plus ou moins relation ya basi, parce que basi bakobenda mibali. Ozo comprendre likambo olobi ya koteka basi? Non, papa, moto azwaka mwasi ake, mwasi ake, ayebise bima na ye, azwi mbongo na atikala yango, mwasi aza te. Bosala yango ndenge? Nalobi non, papa. Ntango neti petit yo ofandi, tofandi boye, tofanda boye, tofanda bana basi, motu moko ayakini wana, amoni mwasi, asolo na ye. Siko mwasi yango basani. Asoli na ye te, alobi na yo: "Kadiata, petit wana nani? Pesa ngai ye." Yo olobi te, la calme. Aza bongo, petit yango ndenge aza bongo, aza na posa mbongo. Ye moko déjà aza na posa mbongo. Yo siko soki mpe ntango ayebisi yo, yo komi petit aza petit mpe, par exemple, oli mobali na ye te, oyebika petit kosolaka na ye, oyebisa ndenge moto asepeli na yo, nga na transmettre message, petit accepté. Donc nde balobaka mpenza bamanager batambolaka na babula lelo na confirme yango, avancé. Okosa yo te soko masolo. Ntango petit se oyebise mpe, en plus soki onekidi bakuti yo kutu, mutu moko akoyebisa bongo, yo mpe okotia mpe kale. Petit soki acomprendre, mpo moto abakolanda ndenge na soki comprendre, omona bien wana seni aza faux vieux. Mpona bima nanga faux vieux te, yo moko mokolo nzoto, yo moko oswaka nzoto na yo, makambo na yo oyo te. Nga na transmettre kaka message ndenge nemoni moto wana. Alobi boye boye boye. Bokeje na bino, soki bokoyokana, soki bokoma libala, yango etali nga na wapi, na wapi. Soki mpe keno po nayebi olingi obakisa keno ebaka sikoyo vie wana atindi nga transfert de message atika bongo afinga nga mwa moke soki kaka na koboya ana ozwa bamanager atika papa nakozwa ndakoso te ata yo boyo kozwa te olukute nakozwa vie moko boye nga ata napesa mwa mwasi vie moko boye asepe na peti wana ayebisi nga si petit bien sikoyo alingaki kela petit yango afini nga moke nga na boyi eh, bachroniqueuse oyo basalaka makambo tu baza oyo nga nayebi ah. asala nyonso lokola basintia bofonge asalaka nyonso na presse nga nayebi basintia asalaka nyonso ah oui sintia nako comprime sintia omatala otanga bakombo nayebi biso sintia nayebi biso nayebi koteke non otuna to na nini namonaki na cimetière mpo nga nalobi nakosi te ah na ndenge masolo likambo solo olobi nini loba likambo ah. solo yango olobi nini sikoyo tellement tellement eza makambo ya bongo bato bakoloba ah papi kadete azoloba boye mpo ani moninga soki ndeni non nakozala jamais jaloux ya moninga mpo asali barbecue asali soki shone moko boye oyo okosala te non kokosala te eza trop dit parce que kokosala yango te eza nini te na temps oyo yo le mosusu okoka na kotondisa piscine ya palaka te nazali disponible ya kosala yango te te makambo eza nanu te j'ai mes affaires oyo nazosala te etake manager fa osala yango mpe omonika esika longola eloko wana omonika monique oyo monique oyo kaka ndenge eza nango boye nga papi kata soda bina kuna natie mosika natieka date ya samedi prochaine natie par exemple na bile 10 toza awa nabandi makele sikoyo omona 10 yo moko oya awa openga mbote ya cope nanga cope nanga sa ye na sala barbecue kala ba 2016 avant Gilles Makaya kutu ya inachevé le komi tudi le komi bien na sala ba inachevé ba inachevé et et pas Gilles Makaya ba barbecue ba JB ba fali inachevé plein retourne de plein à craquer cope nanga papa c'est ça somo na soso oh na koso te Papi Kadiata tokoki kokata émission te sake tobeta ah. masolo ya Fally Ipupa oyo ezolekela ye na minute oyo hmm. concernant ex femme na ye nayebi ke oyebi yango bien selon yo okoloba nini na makambo ezokomela mwasi wana ex femme ya Fally Ipupa taka otyela komo ex de la sima kama kala atika réalité lelo réalité lelo eza nana ketchup réalité ya lelo eza nana ketchup bafana un point un train yo okomprendre yango nde nikamba moko oboya eh. niki oh nayebi so oh, réalité yango wana atika atika na ntango olobi ex ex ah. mama kala bato mo fali bana baza na kati bana mibale bato mo kutu fali azalaka na bentley te msp grave kote ezalaki te atika tafanda ko atika tafanda masala fali eza tana na keto asala ye nini mokanda asala ye nini alingi nini babala lisusu siko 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 bon ça va siko fala sani abala ye bwana na keto azongisa ye ah obotika tofanda ko ah. nana keto mami oh mokolo mobali tika tafanda nabengi yo na telefone oyambi wi ah, okateli nga telefone masolo 15 ans passé yoka libanga bwaka ye obeta masolo 15 ans passé obeta masolo masolo ya ya kabila kabila le père pas coup de le fils kabila le père eh ezoka obeta masolo paka nzaku Oh, boni boye ko bolama niki ozomona yango te pa fali eseni ntango ake poto aide fali fali azwa mokanda yo ezolobela eloko te mwana liboso ya fali aza na mwana liboso ya fali mwana liboso ya fali eza makosisi te mpe sikoyo esali nini bana baza na kati ah papa ebongo nayebi eh, ebongo nga nayebi soki bana baza silasa libala bana baza silasa libala te bana baza silasa libala te bokovanda mpe boboti bokovanda mpe boboti boboti to boboti te eza nde nde bovanda po eza makambo kala atika nana ketchup avanda kima na ndeko na ngai conseil nini okopesa na Fally Ipupa par rapport à makambo ezokomela en activation conseil eza kaka na Fally Ipupa aigle Mobutu kakipako yango naka en activation e kakipako eza wana bakipo te 40 point com bafana okoloba nini bafana 40 point com 40 point com bongo mpo na niki ex mwasi ya Fally Ipupa pesa ye mpe conseil conseil oyo nga nakopesa mwana mwasi ya mama occupe toi de tes affaires tika Fally Ipupa aza artiste monene ya Congo démocratique oyo ayebani monde mondialement ocomprend oyo aza puta Congo pa Fally aza mobali aza artiste te te eza makambo ya papa artiste na biso faut oyeba pa Fally aza eh, mobali aza artiste te Fally na biso Fally na ye Fally na biso nyonso eh. atika biso Fally à l'aise pasa mosala à l'aise comprend atika Fally à l'aise Antonio moko nalanda nga général fonctionnaire de Bandal Merci beaucoup. On est presque à la fin. Il y a émission na biso ya lelo. Donc, euh, Papi Kadiata bo comprendre na ye. Donc ye aza manager, aza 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 aussi chroniqueur. Donc yango bomoni ye to eza pe moins élevé donc po ayebi kopa ya makambo ndenge ezalaka. Cop na bino oyo kende tala biso ba sankara basala cop oyo ko ba YouTube ezalaka te. Omosaka basala ba YouTube kaka sanga beta bona Zidane. Chose asala ba YouTube ba beta ba 100 millions de vues. Chance chance kaka sankara makambo ba YouTube ezalaka te. Basala cop oyo. Sankara atanga nango wapi? Papa. Atanga nango wapi? Tala manager, tous les managers na mboka oyo moto atanga management aza te. Cop oyo marketing aza te, mais oza ba manager. Exact. Oui. Cop. Courage. Courage na yo, na attitude na yo. Batie TV boye ndenge ya tie caméra boye, na opanza teke. Mingi yenye mayebi. Richie Bokoy. Papa Ngelingeli, Richie Bokoy na kati ya Turquie wana, bamasa na ngai. Sabati le guerrier. Ayebi. Ozo comprendre. Pour la manager, conseil qu'on a kopesa ba yaya, ba continuer osala cop na bango, mais eza avec objectif boluka boza ba père de famille. Soki bosango point mpona kaka bamona bino bosala eza mabe. Basimbela yango mpe kisi. Bamonaki kaka non, osalaki na piscine bato bayaki, mais lobi lobi balandi lobi 100 000 kwanza eza te, c'est pas bien comme ça. Basimbela yango mpe kisi. Soki okosimba kisi etali yo, liwa ya yo moko eza mbano na yo. Bien kaka keno chacun pour ça, Dieu pour tout, pour tous. Mais important eza keno kosimba osimba yango kisi ko posa nini? Posa barbecue, soki bato baya. Yango esimba kisi. Yango ke oke simisa ka mama. Yango la kaka. Tokotema na biso. Oui. Po tosisa na biso émission ya biso ya beauté. Papi Kadiata, masola balabala bayebisaka biso mpo na yo. Ozalaka bébé Buchu, mwasi abokolaka yo. Répondre bango. Oui, ce sont des investigateurs mal intentionnés. Yo ndenge ba interprétaka makambo. Omoni moki ya lelo, soki garçon aza élégant. Te, ko expliquer mingi mingi te. Expliquer yo nanu, non. Te, yo koloba te masolo oyo na suka esengaka ko expliquer mingi te, loba bango kaka te. Oyebi ke, oyebi ke bébé Buchu akoma poudre. Tala bango kuna. Yo siko poni te lobi Azaka azaka Buchu te. Lobaka kelo, bazaka Mario pona MC to to se faire faire. Yango mo ndako. Ozaka Mario eh. Nazaka Mario na fanda epa nani? Basi babokolaka yo. Data oyo nautika lunda awa na ye a pas même pas même 3 mois la misi plus de 1 million de kwanza na sa voyage na ke libanda. Moi si alinga poso ya tikala mboka yo ke na yo. Oseni yo mte bosala. Osaka osaka na courant électrique te. Eza ba mensonge. Eza ba investigateur mal intentionné oyo ba interpréter ba ndenge na bango. Oyo so ba garçon bana musika bayebi yo te, ba traiter ba lolenga moko we papa. Tomonaka mpe pasi yebi kota uti mpona il faut ebeta na matolo. Il faut sola. Bon sur le danger. Na kami kota kitoko te bokumisa mpo kolunga moke. Masola balabala balobi na biso Papi Kadiata soki aza na mwasi, mwasi ana soki mbongo ya kimi. Nayebi te soki Nzambe akosala nga grâce wana mokolo akutana mwasi na mbongo. Nga nakutana grâce wana te, nakutana ba pauvre fille. Ba pauvre fille olandele bomona ozwaka basi me bazalaka ba pauvre. Oh. Grâce wana mpo nalobi nazwaka yango te keno moko nazwaka yango te nazwaka yango te. Vous comprenez? Nga kutu basi mingi nazwaka bazalaka ba pauvre fille. Ba pauvre fille. Omona o père, je suis orphelin, orphelin de père et de mère. Omona majorité na kuna na kuna na pula omona oh na bongisa koko na biso. Ozomona c'est tellement je suis un homme de compassion. Na ramena ma pensée. Yo la compassion. Oui, je suis un homme de compassion. Na bota bana basi. Soki ko na sola mwasi na kalaki mawa. Omona okele mawa na otala ye. Yo pesa ye. Oh, oza mwasi eza droit nanga mais sikoyo mabe mpe mwasi bakovandela nga te kaka azelaka nga. Mwasi fa travaillaka. Vous comprenez? Il est important le mwasi fa travailler, faut travailler nesaka be na palin. Masola balabala ya suka. Papi Kadiata asalaka kaka 4 mois na mwasi baboyani. Nasala 4 mois na mwasi toboyani. Ah bon, ekozala mensonge bon, ndeti mwasi plutôt sola nga na marié ti. Na ta l'insté. Na la copine mais na marié ti. Na marié ti. Vous comprenez? Na marié ti. Nga bala mwasi moko topesa nga sala 4 ans toboyani. So moni bato mibale bakaboya seke bayokani te. Nga na poto sala émission toyokanaki. So boyokani te mais bafanda eza ti. So toyoki tokaboya seke toyokani te. Papi Kadiata tosisi na biso nalingi opesa bambote na bato ya yo. Pour na yebi liste eza un peu ebele mais betango mwa rapide. Ouais, pour la lombangu je profite de saluer premièrement Ibaton pour l'homme de c'est pas sorcier oh eza kala mingi te et encore instabilité de plus eza sur le marché et l'homme de mi-H mi de mort héritier Watanabe Bondonga Francis Dibert pembeni et je profite de saluer aussi ba ba fan tout ba tout tout oh balingaka Ibaton contre maître et puis bino mbote maître 113 Maomozo Taboche le père bino tout la musika biso mbote Papi Maluku Christian Kabongo PDG na ndenga Turquie bino tout la pesi bino mbote na profite ko saluer ba groupe Ibaton pe na Luanda alors wana bozo panzana panzana te ko panzana te orchestre eza structure makasi te ba groupe ne bo panzana panzana ko panzana te MC oyoki mabe amsu baza ko toyo ba ba cellule ne funga ba cellule funga mebele alors ba vérité na bimisi déjà so bazo kosa. Yale efongami nde ebele bato bacontremaître bobanga te, c'est pas socié zoya. Je profite de saluer Kitu Boko na ndenge atiki dota Robiuso et Fisoka Bongo, Fisoka Bongo Christian. Et na biso. Pourquoi pas maréchal Isenga et Fisoka Bongo lisusu, Fisoka Bongo na Christian Kabongo, bino na ndenge atiki na bosani te. Et pourquoi pas Benedict Kamboula, profite de saluer et Papi Maloukou, Junior de Bandal, Junior Keita, Christian Schengen, bino tapiso mboto anteno number 1 na bosani te. Nani na musika, c'est le petit Jésus, petit petit Samba Samba le Acha Mavoto ndenga parler Thierry Moza Sarkozy Élysée Beta et même pour ndenga Paris makambo ezali Kamite na okende star moko ndenga Turquie Rodrigo Mwemba RM, monsieur le fondateur Gère Sarkozy, c'est du colombe de lumière ndenga Paris na bosani OPT japonais de clair misalanga japonais de clair ndenga Paris na bosani OT na musika bambote Lorilema Orlin Tala na ndenga musika na bosani bino te Trésor et Pova ouais David même émission na toujours na super no pose la ka direct na ba question na yo pe na maloba na yo. Félicitations Idéologie TV, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner massivement à Idéologie TV à David Wembe garçon et jeunesse oh solaka bien et to loka ba jeunesse ya makomi lai yo moko compétition na invité bien na plateau la taille comme mutu na lobby ka Lisa qui de la presse pèse son bote belle Willy Gabon le seul content qui sourit. Parlons du centre guerrier. Merci, merci. Gaudi Matadi. Merci. Trésor Luyindula. Merci, merci, merci. Merci beaucoup, c'était David Wembe avec Papi Kadiata. Donc, pour tenir la rigueur, hein? Pour tenir la rigueur, makambo nyonso ya lobby. Ezara. Merci beaucoup à toi, général. Bonheur, général Kroudonzo. Tous à la Razala, et ça bien. Papi Maloukou. Maré beaucoup na bino, barbecue zala raté, maramtou ezala rasou, te donc aussi la raraboye. Merci beaucoup à toi, Doukouré Mazono. Donc, tous à la Razala, et ça bien. Papi Maloukou. Bozongisa mo ba activité bozaki na wana, hein? Bozongisa ngo pena et rosala bien. Merci beaucoup à toi mon boss, balobi yene mtazo pesa makambo na minutes oyo. Boss Gustave Grand Baoba, mobali ya maman Normé Longa Longa. Donc bozalaka zalaka na David Wembe, to solaka solaka trop, hein? To zalaka zalaka wana et osala bien. Merci na batutu oyo ba accompagner émission ya David Wembe. Boteninga rigueur te na lobby mabete. Papi soka lobi mabe yo pe yakaka awa contredire ye soka lobi ke yo salaka bo salaka soki ndenge nini kofinga te kosala eloko te yakaka awa et ça la bien. Tous ensemble na lingaka bino trop.